Vous Mais pensez, aujourd'hui, vous pensez qu'ils sont, ils sont vraiment compétents parce que depuis lui Watum aza wana na secteur ya mine, basali nini? Non, quand je dis, il faut otikanga na sisa makanisi nazoloba. Soki bandi okatanga, Congolais acomprendre biso bien. Pourquoi je dis c'est la bénédiction? Parce que omoni baministère, ministère na biso ya mine ezwaka, nayebi te, malchance to libabe ya kozala na bakuyakuya na basalaka stage. Nalobi bien, ministère ya mine, il y a des badécennies, bamakambo ezwaka, nayebi te, malchance to libabe ya kozwa na bakuyakuya na bato bayaki komeka stage. Zela, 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 ngai Lelo ozo nani? Zela nano, mwana mboka Moïse. Oyo eza plateau na ngai. Ntango ozobeta makasolo ya bakuyakuya, ngai naza très sensible. Donc na ministère ya mine, depuis Congo na biso ezala Congo, bato bazalaka wana eza bakuyakuya. Mais Zela. S'il vous Zela. plaît. Natangelo bakombo nano. Non, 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 non. Zela te. Non, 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 non. Wana kozwa Zela. Zela. Nalobi boye, s'il vous plaît, nalobi boye, ministère ya Continue. Nalobi boye, ministère ya mine eza na bénédiction lelo avec Félix Tshisekedi Tshilombo d'avoir un ministre intelligent, compétent. Malheureusement, avant lui, tozwaka bakuyakuya, bato bayaka stage na ministère wana. Pourquoi je dis ça, cher camarade? Baleka wana liboso. Tika polémique na yo wana, s'il vous plaît. Samba lokola Wana yo ozotanga na biloko na yo etali Lokola ngai te. Laisse-moi, s'il vous plaît, ndeko na ngai, toza professionnel. Mais non, on est Laisse-moi professionnel. passer le message On est au peuple congolais, professionnel. s'il vous plaît. Olobi baoyo bayaki avant Louis. Nalobi boye, Kuyakuya. Azo assumer sur ma propos na ngai. Nalobi Très bien, boye, très bien. peuple congolais a une bénédiction aujourd'hui depuis l'avènement de Félix Tshisekedi Tshilombo à la tête du ministère ya mine, ya kozala un technocrate, technicien de la matière. Intelligent. Intelligent, dynamique, Compétent. loyal. Plus que les kuyakuya. Yo moko kutu obakisi lisusu, ndeko na ngai. Bon, Quand je dis ça, quand je dis ça, Le kuyakuya. Ngai na yo, s'il vous plaît, s'il vous plaît. Oyebi eloko ezoloba signifie kuyakuya. Bakocomprendre ete kuyakuya bakoyoka ata mosusu eza na swahili. Très bien, eza na lingala. très bien. Ezali bato Évolué. lokola stage, ayebi na eloko te, alali, alamuki boye, basali ministre ya mine, ayebi ta banda wapi, asuka wapi, charge ekoyi directeur ya cabinet. Mais je te dis, aujourd'hui nous avons la personne qui s'y connaît dans la matière. Il se connaît. Voilà. Et puis akutani na coaching sikoyo ya deux directeurs de cabinet oyo mpe lisusu bazali na matière, bakosala force. Lelo so omoni ministre azokende, azobeta tolo, kotalaka te eza ministre te, ezali force ya Ceinture na ye. cabinet. Justement, très bien. Ndeko na ngai, na ministère ya mine, yo oyebi, oza journaliste plus de 17 ans. Nalobi awa, yo soki oka moto aleka na plateau, bamama mingi ndenge naloba boye, nani akopesa information? Mabanga ya talo, nani akoyebisa? Ezalaki kaka soit babengaka. Qu'est-ce qu'il a fait? Asali Nazokoma, mwana Kongo. Loba mbambu, asali nini? Bakongolais bazala poso bayeba Yo moto ozokata. Baréforme ezali nini? Baréforme eza ebele, mais nayoka lelo na élément moko très capital oyo ezala mpe te depuis des décennies et depuis le chef de l'État. Ezali likambo etali secteur na biso ya assurance santé universelle. Pourquoi j'appelle ça santé universelle? Ndeko na ngai, so otali bandeko na biso, bobengaka bango en terme na bino bakinois, bacongolais, bacreuseurs, mais biso en terme professionnel, quand je dis ça, suis professionnel, babengaka bango baartisanal minier. Oyebi ke bato wana bandaki kokufa, bafamille na bango, bana bango, moto papa akufi sur scène, akepe kaka ya orphelin. Mais aujourd'hui, avec Louis Atum Kabamba, ndenge oza na exercice boye, ndenge nayebi te na métier na biso oyo, na métier na bino, soki ezalaka ndenge ozosala boye, soki okwei sikoyo awa, nayebi te soki nani akoya tombola o ta mosusu, madame ekoma telefone, babenga ye. Ah, Mais na wana ekomi kamba famille. Très bien, mais na secteur ya mine, actuellement, soki baartisanal wana bazali en ordre na SAEMAPE, je salue d'ailleurs le DG Jean-Paul Kapongo, oyo azali directeur général ya SAEMAPE, sous l'impulsion ya ministre ya mine, ke baartisanal nyonso esengeli bazala prise en charge par l'État congolais, mais à une seule condition: bazala en ordre na SAEMAPE. Ndeko na ngai, oyo esalama Charge par l'État te. Je te congolais. dis, par l'État congolais. Bacreuseur. Bacreuseur artisanal wana, ndenge bato tu bayebi, bato bakindaka koluka diamant, koluka cuivre, cobalt, ainsi de suite. Mais comment ça sera organisé? Très bien.